Vie politique. Cadre marquant pour nous colorer l'actualité politique et RDC. Abonnez-vous sur Narrative. Vous voyez, et belé. Sauf que vous n'y voyez pas vrai vexé à politique. Vous voyez, la Narrative. Abonnez-vous sur Narrative. Avec Abigail Mukendi. Malewa moderne vous dit bonjour. Émission Moseka ya Malewa moderne et Pesibino Banso Mbote. Émission Moseka ya Malewa moderne me pesa ben onyonso mpangi na ketubaka mbinga ya Kikongo Mbote na beno. Leloyo to memeli bino elubu ya sika. Elubu oyo boza komona tokotia yango na moto te tokokende na kolamba te ezali elubu tokokenda koleka na kosangisa sangisa kaka biloko bino moko bokomona po eza kitoko. Voilà, biloko to profite pamba te ezali saison ya avoka ndenge nzambe asalela makambo na ye. Eza kana bileko na bileko, abimisaka biloko na periode nango. Wala oyo ezali eleko ya bavoka, epinye bele, yango to memeli bino elubu oyo, kwete e permetre na moto nyonso azwa pe libaku ya kolia, ya kolia yango. Pamba te na kati nango, eza na biloko pe ya motu ya oyo mkolo atia na kati. Wala, toleki na ko presente biloko nini tokozala nango bosenga. Pona elubu na biso ya lelo tokozala na bosenga ya avoka moko ndenge bozali komona oponi avoka ya kotela. Kasi oyo elembite oye komi potopoto te. Avoka na yo bien ferme, ozombi avoka, oluki avoka, lutu mi bale ya mayoneze, tokeipe kozwa mbisi na biso moko, to bongisaki, to bimisi salite, to kalingi yango, to kokenda kolekana, kokata yango mikie mikie. Mbisi na biso yango yo tozo ko longola mwa barrette donc mwa basende zalaka na kati tokolinga te ekota sino te ekobebisa elubu. Recette na biso nde tolongolaka nyonso tokenda kolanda nyonso oye koki kotia mwa kokoso po mutu aza kolia. Tango mutu azo lia, azala na pasi te alia biloko eleka facilement. Biso toke iko leka na ko adapte kote ya mbisi. Normalement, ezala ka mbisi boye te oyo tokalingi. Souvent, batia kayango mbisi oyo ezala ka na manzanza. Batiaka mingi mbisi oyo ya ton. Ton bakena kozwa parfois po na avoka moko boye okoki kozwa ta katikati ya linzanza. Okeyi kopanza panza yango nde lolenge moko oyo biso tozokende kosalela mbisi. Nesika tozalaki na tante
To eko preferé kozwa na biso mbisi lokola tozalaki na mbisi. Pona nini pe to mekana mbisi te? Yango na lobaka tango na tango koki na yo ko adapte ata ndengo moni boye. Pourquoi pas yo chape loko mususu? Eza pe kaka elubu. Voilà. Lokola to toza kolongola mwa ba salité. Et si tozo ko basende plutôt, excusez-moi, si tozo kende koleka na ko panza panza yango. Voilà. Pona biso tomoni te tolongoli basende nyonso, tokomi ko panza panza yango. Mais nangai na ko sepela te ko panza yango boye tango mususu eza mwa kokoso. Tout en haut, quand on a liboka, rapidement là, et qu'on pense à facilement, et qu'on s'en a peu qui toque au dessous ma case. Bon, tout en haut, on a liboka, na biso, et tout ça, qu'on kende qu'on pense à yango, beaucoup moins à qu'on pense à yango bien. N'a qui qu'on a tout bengi dibuka. Tout ça, tout ça. Mbisi na biso ekende ko panzana. Nous essayons de mietter notre poisson. Voilà. Toutio panza panza ndenge bomoni. Tututa ki na biso to préféré to tuta pwe bimanango ya ko panza na bien bien. Voilà, siko tozo ko kende ko tsango na sani. Après botala procédure ekozala ndenge ni. OK, to kei ko tsango pembeni to leki na ngambo mosusu. Boye tokomi pe kolengela lisusu avoka na biso tozo luka tokata yango ebima mike mike. Voilà, tozo koluka ko tchatcha ngo bambeli. Voilà, tozo ko tchatcha bambeli. Soki to tcheche bambeli tango toko ya ko kotisa lutu eko bima na facilite nyonso omona ke katani ba morso mike mike. Tozo salango mwa ba cube. Tozo salango mwa ba cube cube. El toko ya ko bimisa. E bimi bimi nango neti mwa ba kare ya. Ba kata kata deja ale. To tena na sani. Siko melange na biso. Toko luka to. Tozo ngisango lisusu kati na poso oyu. Toko zongi sangoka na katia posoyo, pamba te, yangonde eko sungabiso lokola, eloko yo toko tela biloko na biso kwa. Voilà. Kolimbi simuke. Bozomo na ke eko koma bakare kare ya mike mike. Nde na kozwa lutu na tomboli na yango. Voilà. C'est un peu ça. Ndenge na sina tche ba fante nyonso yo. Yango nde ko sunga biso tango na kozwa lutu. To tomboli. Mbala moko to bimisi. To sangisi ba mélange na biso. Bandeko bomoni ndenge na sina na cheche na sizelango boye ndenge na sina
sali ba fantoyo sikon na kozwaka lutu na tomboli. Vous voyez na tomboli et kozale langa facile ko tombola na ko tiamba la moko na sani bomoni et na yedi sukoto na sina sizelaki na sina chaki ba fante et a facile mbala moko na zozwa ba carré yango ba morceau ba cube na tete na kati ya sani. Voilà et opération yango wana ezanango pasite. Passons au mélange. Nous avons mis le 2 cuillères à soupe de mayonnaise que nous cherchons à mélanger et voilà. Et nous les ajoutons dans le morceau d'avocat. C'était le poisson. Et to sangisaki mbisi na mayonnaise. Si mayabo sangisi yango, to keiko matisa yango na avocat. To keisiko na kosangisa sangisa yango. Bongo totala nini ekoya sima. Voilà et notre et avocat na biso ya poisson et komi na suka kitoko makasi bomeka boko sepela. Voilà okoyeba kutu teke tote pio dinakati kitoko makasi. Voilà et émission moseka tolinga bino mingi ya onto memela kabino bilubu pwete tolinga kabino mingi botala baike. Bo s'abonner, bo aimer, bo partager, voilà. Émission Moseka et Yebisibino, Botika la Malam. Au revoir et à la prochaine. Balobi narrative et sobeta masolo ya sika marambo sika na narrative vous s'abonner et belé vraiment contenu yangai hein au bon moment liboso na bino c'est votre humble servante hein grâce à l'outama entre madi madera de la presse balobi nous salande hein et ça na narrative ndombolo a ce soir artiste nyonso balobi artiste nyonso artiste peintre musicien et comédien oh non, c'est pas bien qu'il y ait artiste. En tout cas, émission Ndombolo et Zawana Ponabino. Et vous abonnez. Donc, ça n'a jamais décidé. Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui porte l'émission Moseka de Malewa Moderne.
The rain falls, break the shadow.